Ya solo bandeko balandira de télévision kimbangiste bana papasimo kimbango mbote na bino banso besika nyonso bozali. Ya solo lelo ezali le 2 juillet 2017 biso bandeko na bino na kati na ratel kipe émission masolo tozali na kati na mboka ya Angers esika toye na mululu monene oyo esala ekosalama awa na mboka Angers. Kasi tolingi to laksabino mwa moke makambo nini ekoleka awa na mboka Angers oyo etambusami na kati na mama na biso mama diakones Modestine Olivera oyo azali kolakisa elongi ya papa Simon Kimbangu kiangani awa na mboka ya Angers. Ya solo bana papa Simon Kimbangu ndenge tokolobaka ngo tango nyonso lelo tozali le 2 juillet ezali mokolo moko monene. Soki to komi na esika oyo tina ezali pambate hasard ekozala kate. Le 2 juillet toyebi mokolo ya lelo le 2 juillet ezali mokoso totali na 1706 nde mokolo oyo batumbaki mama na biso koko na biso mama Beatrice Ndona Kipa Vita. Mama na biso wana batumbaki yena mwana tina mosusu te poete alingaki na kati na bakongo nyonso misatu ekoma kongo moko pe alobelaki likambo mpasi Simon Kimbangu e mindele bakoseli ye makambo nde batumbaki ye le 2 juillet. Tomoni ke mama na biso mama Kinzembo le 2 juillet 1929 kuna na boma nde mokolo oyo pe atikaki biso mama Kinzembo. Papa Simon Kimbangu pa yazalaki mawesali ye pe kanda esalaki papa Simon Kimbangu po ta tali pasi mama Kinzembo a moni. Kasi lelo le 2 juillet 1929 atiki biso papa Simon Kimbangu kamataka na kanda wana beti loboko porte ya prison ya boma elongwe tina mokola lelo basala ba porte ndenge na ndenge po ko remplacer porte wana nde porte wana tina mokola lelo ekozonga kate. Papa Simon Kimbangu kiangani akamati na tina na mémoire ya sacrifice ya bande kona biso ba koko na biso mama na biso oyo paso bango ba monaki akamati date le 2 juillet apesi yango na bana nkole nde lelo to ye esika awa na mboka Angers esika ba bengi si biso équipe mobimba ko bananga nde kona papa Lambert Makwimimo papa Edi Zolandonga oyo asimbi na caméra papa prof na réalisation Malonga mama Fifi Ndongala, Amalfi Ndongala, papa Tony Diangenda, papa Patrick Mongo, biso nyonso bandeko na bino, de topesi bino, mbote pe dimanche malamu. Toko kene mbalamu kona mama na biso mama responsable ya paroisse, wazali ko lakisa ilonga papa Simon Kimbangu kiangani awa na mboka ya Angers, nde toko zwaye, poye teto solo la masolo, ya mokola lelo, pe ya kolobela biso tina nini, ye ya bengisi, bandeko na ye ya emission masolo bana na ye pambate ya zali mama bana na ye na kati na emission masolo na ratelki nde to ye na kati na mboka Angers po ete to solo masolo oyo to bongisi na mokola lelo toke mbala moko na mama na biso mama mbote na yo mbote papa journaliste mama merci mingi to pesio d'abord merci tika ete papa Simon Kimbangu ki anganya pambola yo abakisa oye zangi pambate na bolingo oyo lakise pa ina biso bana no pambato dali mama ozali ko lakisa ilonga papa Simon Kimbangu ki angani awa na mboka Angers olingi ko bengisa bana na yo ya ratelki pe emission masolo to kwa koya to sangana na bino po ete feti monene oyo bongisi na mokolo ya lelo ya baptême ya koyamba bana pe bandeko bakota na kati na lingomba na mokolo ya lelo ya le 2 juillet mokolo monene oyo bino bolingi ke biso tozala na mboka na bino mama ya liboso to kosenga na yo omilakisa omibimisa soki yo zali na pamba te bandeko pe bakoko yeba kombo pe mosala okosalaka awa na paroisse ya Angers mama na biso to pesi yo maloba. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu ya liboso totondi botondi papa mukonjabule papa Simon Kimbangu kiangani pona souffle de vie pe na opportunité oya pesi biso lelo ya kokuta na lisusu na bandeko ya rateliki pona kosolola to pona kolakisa monene ya tata Nzambe papa Simon Kimbangu kiangani ngai kombo na ngai mama Modestine Olivera nazali mama responsable ya paroisse ya Angers.
lelo tozali toye obengisi biso pamba te ezali bolingo na yo pe volonté na yo na bolingo bazali kosenga na biso obengisi biso toye na kati na mboka oyo ya Angers. Mama tolingi toye ba liboso okoki kolobela biso ndenge nini bobandaki mpo ete lelo kombo ya papa Simon Kimbangu ekomama na kati na paro na ville oyo ya Angers pe te bo yo pe okwa kolakisa kelongi na ye bobanda kosambela bobandaki ndenge nini bandeko bazali kolanda biso bakoka koyeba pamba te ezali mwa mpasi bato bayebi yango te kasi lelo tolingi tobimisa yango toyeba bobandaki ndenge nini. Na kombo ya tata ya mwana pe Molimo Santu, ya solo likambo ya tata Nzambe, soki Nzambe ye moko alobi keloko na ye eke telema na esika moto akoki kolongola yango te. Nga nazalaki na ville ya Angers te, nabandaki kozala 120 km ya Angers na département ya Deux-Sèvres. Kuna nde esika nalotaka ndoto, nazalaki na 4e étage, namoni na se bandeko batali kosala défilé, pe natuni nalobi na bango nini balobi na ngai oyebite inauguration ya paroisse yoko salama wana nje mama mwilo aye pe faki ezali kobeta ezali faki ya Paris nde na lamuka kina ndoto na ngai na yebisaki pe baye oyo bayebi yango ndenge ezalaki mbala moko likanisi pe zingai to yako sala demande ya ndako na ville ngo ya nje oyo nga na lotila ki ndoto to ye na yebisi papa lobi wito kende to sali ba démarche union se sili 6 mois après ndako yeko bima tango ndako yeko bima to ye poto visiter ndako to matabo ye 4e étage ndeka komone na ndoto ndenge na ndoto ki na ndoto ndako ebimi na 4e étage et tandis que kune skana zako za lesa laki na première tango na komi na boude ndako na lobite eleki likolo pona bana leki na ngara pelenga bikasi ndoto neza laki pe 4e étage soko tiki ndako okozwa lisusu ndako yote. Mala mundima yango tango ko yako vanda na kati na Angers ndio ko sala demande ya ndako mususu pamba te owuti musika ya 120 km ezana batu mususu bazana kati na Angers awa basala ba demande kala bazwi ndako te yo owuti na département mususu mbala moko ndako ebimi soki oboyi ndako oyo okozwa lisusu ndako te na yeko ndima ndako tango ba faire visiter biso ndako na accepter ndako ndenge na loti lango na libanda wana na simananga na balkon ndengi pe terrain zali ya munene kaka ndenge na lota kyango na ndoto nde to vandi wana na yeko contacter baninga bande ko mususu na kutaki awa na ville Angers to yeko yebana ke bakimbangiste pe bazalaki awa na masolo to bandi ko solola nde na yeko sangisa bande ko na lobi na bango ah to zali mosika na reine awa lokola to zali bakimbangiste na lakisi bango ndoto na lota ki to banda ko sangana pona lokumu ya papa Simon Kimbangu nde yango wana musale bandaki to bandaki na ndaku na bandeko na kutaki awa bazalaki bakimbangiste me bazalaki kosangana te tango ngana ye na kangisi bango na yebisi bango ndoto ngana lotaki nde to bandi musala ya papa Simon Kimbangu na kati na mboka oyo ya ville Angers. Merci ya solo bandeko bana papa Simon Kimbangu to wuti koyoka ndenge ni papa Simon Kimbangu akosala kama kamuna ye ndoto ya pamba lelo komi réalité bato bazali ko sambela to moni yango pe na mokola lelo baptême et salami mais la mokola lelo mama okokolo bana biso makambo nini oyo eleki lelo le 2 juillet 2017 awa na mboka yange oyo esika yo zali motambusi lelo zalaki mokolo monene oyo tata Nzambe nkolo Yesu na papa Simon Kimbangu kyangani bazali na esengo pamba te bandimi oyo bayeko kota na kati na lingomba bayeko rejoindre biso na kokoma bakimbangiste na kofinga na kocholama kasi bango batali wana te balobi te ezali nzela ya solo bango baye ko rejoindre biso na kati na lingomba yango wana tozali na esengo pamba te balandi oyo bayambami na bansekoki lokumu vraiment ezongi epai na Nzambe na biso papa Simon Kimbangu kyangani. Merci to wuti komona esika mokola lelo tomoni bolingo yo papa zali kosenga pamba te toko ezalaka mingi te toko mona kabino na bino ba responsable boko solo laka mais kasi tomoni ke yo zali kolakisa bolingo dernièrement tomona ki mama révérende makaya ki na paroisse na bino pona kote ya et lelo tomoni na mokola lelo na cérémonie ya lelo tomoni le révérend responsable la paroisse ya Disserdorf kuna papa révérend Leblanc Miansangi
Peto Moni, papa conseiller général Kuna Kakanamboka Allemagne, papa José Soumadja. Osali ndenge nini po ete bango pe bako koya po basa la cérémonie pa mate bolingo yango pa mate to monique ba pasteur mingi to kanga makaka na ba paroisse moko mais yo to monique ondimi ko bengisa ba tulibanda po ete ba yabo sangana po ete to le blagal kampa simo kimbango e cérémonie e salama to pesio maloba o le bana psona nu ndenge nini elekeli po ete bozala na bango elongo na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu e bana ya papa simo kimbango kianga ni frontière salité ezala na Allemagne, ezala na Angleterre, biso nyonso tout tozali bana ya papa Simo Kimbangu kyangani. E na sepela kiko bengisa bambuta ya Allemagne pambate tosololaka na bango. Tosololaka na bango toyebani lelo te yango wana na benga ki na telephone pe na sala ki mokanda na sala ki lettre e na sepela kiko bengisa bango po baya tosangana pe basala cérémonie oyo ya baptême pona lokumu ya papa Simo Kimbangu kyangani. Merci à Solo Mandeko bana pasi mo kimbango pona okende mosika te to mekana no kolanda moi moke prédication ya papa révérend Leblanc Miansangi Wadali responsable la paroisse ya Disserdof lelo ateyibiso ndenge tozali komona yango biso nyonso atangeli biso na psaume 32 1 à 2 exode 20 1 à 17 Matthieu 5 10 à 12. Tosengi na biso mo moke tolanda prédication à révérend pasteur Leblanc Miansangi. Tolanda. Ba le fete esego na ba oyo batungisa maka. Mpwete bazali koloba solo. Po bazali kosala solo. Bangonde bakozwa bo moyi ya likolo. Ba ko erite le royaume des cieux. Ba tata pe ba mama. Lelo totali bakoko na biso bazali esika ya kitoko balobi na biso te esengo na bino ba oyo bafinga maka mpo ete bazali bayekoli na ye esengo na ba oyo bazali kotungisa maka mpo ete bokonza likolo ekozala ya bango batata mpe bamama biso tokomi soki bafingi yo kaka nakei na ngai mpe kasi mama Dona Beatrice Kipavita, mama Kinzembo, banyoka maka. Lelo yo mama Kipavita batumba ina mwana na ina mukongo. Asala kani. Balobi na biso na sete, esengo, na ba oyo, bazali kolobela ba okosela ba makambo ya ndenge na ndenge. Kasi balobi na sete, bosepela, rejouissez-vous. Biso to ko suka ko suka na ma ah na tiki pe na lingo bango na kei na ngai ka sha wa mje o ponto e to sepe la te tata jambe na ko kote biso na likolo na ko konja likolo alo bela biso ete li futi munene e ko pesa me la biso na ba oyo bazali ko ndenge bazali ko finga biso kokosa le biso makambo na ndenge batata ba mama pasi yango emonaki pe ba sakoli to ba profete oyo basalelaki nzambe na kala to liboso ndenge tolobi le bezali journée spéciale mama Kipavita na kota tolikaka ete papa Simo Kimbangu akoya nzambe kati na biso et même à même kangambo monene kuna na mbaza ko elle a été brûlée vivant mais asala ki likambote batumbi est vivante na mwana na ye mais hier le bakani na mokolo wana 1706 a lobi te likambo oyo bokolandelango na musika ele leso tali malamu likambo ngwe ya Yesu na mbanza Kongo te e komi na mbanza nkamba to na mboka nkamba Yerusalemu batata ba mama kasi nzamba lobi ete lokola ba nyongo la kibango bokonja likolo e kopesa mela bango mama Kinzembo asala ni toujours kaka pona kopatela pona kosala malamu oyo nyonso atatulaki papa Simo Kimbangu asalaki pona kobokola papa Simo Kimbangu
kangamaki akeyi kinkole to relegé na boma akikufela kuna na mukolo mwa leo 2 juillet 1929. Pona nini mpoe anioka maki kuna baba simo kibamba pona nini po atato laki akonfirma ki monene baba simo kibamba batata ba mama ngai na yobe lelo na bino bantu boyei ko region de biso na biso betoza na kati batata ba mama tozali pe baye ko lia baba simo kibamba kasi ya lobete ataba fingi biso ataba bondisi biso okoto eto sepela pamba de tokozwa lifuti ya monene ndenge lelo tomoni mama kimpabita mama kinzembo tozali kolobela bango biso nyonso lelo na kati na muzole tomoni mama kinzembo pona nini amerite to ameritaki na oyo nyonso andimaki pasi to bisengo akotrayiri to akosondola baba simo kibango te yangona batuta ba mama biso pe tozala kateke soki ka bafingi yo basakaleli yo bakosi ye makambo tosilikaka te papa simo kibango mpe akali alobi ye te bazali kofinga nga mikolo nyonso na ndenge na nyonso ezala batelevizio kasi nakozongisa te po ete nabwaka to nabungisa eloko nazali na yango te biso mpe batata ba mama toza na eloko pamba toza na bana tozali bana nzambe nzambe alobaki ete tosala motu na image na biso papa diangenda alobi ete pas seulement mwa diangenda mpo naza mwana simo kimbango nazali mwana na ye bino mpe bolandi ye boza ba kimbango ya mike yango na batata ba mama biso mpe ata bakofinga biso mpo na papa simo kimbango bakotiola biso meme na bafami na biso tozali persekite yo mwenio lingoma mosute kaka oya simo kimbango basambelaka moto okeluka nini kuna tokoyokaka yango mpe kolobamaka bamosutu bakolobisa biso so te pamba te biso libota biso nyonso bango toza bakatholike biso baprotestant si de suite bamosusu na revere kasi okonte tata mama kolela te kofinga te koswana te sepela na mokolo wana tata mama okozwa lifuti ya monene epai ya papa simo kimbango. Donc pasi oyo biso tozomona ezali moke kasi oyo bakoko na biso bamonaki kobanda koko na biso kimpavita ndo na Beatrice mama kinzembo na bakoko na biso nyonso bakufa bamama mikal bamoni pasi pamba te balandaki papa simo kimbango ngai na yo mpe lokola tolingi ete tozala bato na esengo ya solo tondima na biso mpe kofingama kotiolama kobundisama kasi tozongisa te tosepela au contraire nde balobi na biso ete réjouissez-vous lingomba ezali kitoko kasi tondima komona pasi po ete tosepela soki tozoya kokota awa lelo po ete tolingi tozwa esengo ya tata nzambe papa simo kimbango liboso pasi nsima bisengo yango wana toluka esengo ya solo biso nyonso kasi tosala makasi nzambe akoya kolimbisa masomo na biso mama na likambo batata ba mama toke nango nzembo elobi na biso ete tozala bato oyo nzambe akolimbisa masomo na biso na mibeko balobi na biso totosaka mokolo mayenga emokanda suka totangi balobi na biso ete toluka tozala bato na esengo mikanda mibali totangi tokende na yango ete nzambe alingi tozala bato na esengo tomona pasi na nzela na ye tozwa esengo na kombo na tata mwana mpe tata molimo santo amen. Merci bandeko bana pasi simo kimbango touti koyoka ndenge nini tolandi prédication ya papa révérend ni tokoko bakisa toyoki yango esika yo ozali mwana pasi simo kimbango totala mokola lelo pasi oyo bakoko na so bamonaka mama mikala tala pasi oyo bamama na so bakoko na so bamonaki mpona lingomba oyo malamu balamu bandeko totika totika kosakana totika baaventure et surtout likambo tozali komona ezali kosala pasi awa na mboka poto bapapa na biso banganga nzambe akowuta na Kinshasa ayebi na mutu na ye ke ondireke na poto kuna mbongo ezali kuna ntango akokoma kotoyo abandi akoti na kati na paroisse e
abandi koloba makambo moko ezangati na poete akomi kosalela na ye mutu oyo ya ye kokutawa. Or toyebi ke malamu tosalela Nzambe. Tosalela kaka Nzambe oyo azali kosenga biso pamba te ezala pasi ezala butu pe moyi tongo ata butetani tongo ekotana kaka pasi ate leki tongo ekotana. Ba revanganga Nzambe malamu toloba polikama papa Simo Kimbangu tote ya bandimi na solo totika nde lokuta totika kolobela batu na kati na ndako Nzambe lokuta e totika kosenga nganga Nzambe ozoleka na libosoto koteya ke un pasteur fo alia kadim e bandi wapi makambo na bozoyela biso ango e wutu wapi boye biango te na kati na poto batu se mitu ese e ban e koma kosala soki yo ye na ideologie ke ngana na kobongela na poto bande konanga papa pasteur banganga Nzambe tozo sala erreur mama na kanisa tokokenena na mulaite tomoni baptême e salami okoyebisa biso boyambi batu combien pe tokosenga na bande ko balanda ndenge nini baptême e salami na mokola lelo mama topeso maloba na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu toyambi balandi misatu nsekoki moko bangonde wana baye kokota na kati na lingomba ya papa Simo Kimbangu kiangani vraiment tozali nesengo ya mingi ya koyeba ke ba pasteur oyo bazali kotosa papa Simo Kimbangu kiangani na kati na lingomba bazali pamba te tangu ngai na bengi bango nazali mondeko na bango mokambi na komeli bango lettre en tout cas na air wana kaka balobi lokola likambo ya papa Simo Kimbangu kiangani mbela oyo tokotika yango te nde bayaki na esengo nyonso mosalele kikitoko tata Nzambe Nkolo Yesu papa Simo Kimbangu basepeli na kombo la tata ya mwana pe molimo santo. Ya kufala seremoni oyo pona bana na yo to ba sacrement oyo pona bana na yo
oyo baningo sale la tata nzambe nkolo yesu pe molimo santu na kati na nzela na yo papa biso tokoloba nini tozali omele ba simple instrument telema na makolo na biso olobela na monoko na biso mpo ete oyo nyonso ekosalama awa ezalaka bonzoto te kasi yango ezalaka molimo pamba te yo ozali bule ebongi mpe biso tozala bule tosengi obele kimia na yo mpe nguya na yo eyingela kati na biso onkombwa tata mwana mpe molimo santu sengeli manso amen onkombwa tata mwana mpe molimo santu tokotanga tokozwa mokanda na biso ya bule mpo ete tokotanga na baloma chapitre 6 verset 1 ntina 14 soki tozwi etangeli ezali boye onkombwa tata mwana mpe molimo santu liwa mpe bomoi na lisanga na kristo bongo toloba nini tosalaka kaka masumu mpo bolamu ya nzambe tosalaka kaka masumu mpo bolamu ya nzambe ekoma mingi ata moke te mpona makambo etali masumu tokomi lokola tosi tokufa ndenge nini tokoki kotikala kaka bato ya masumu boyebi te biso nyonso tozwaki batisimo mpo tokoma bato ya kristo yesu tozwaki yango mpo tokufa esika moko na ye ntango babatisaki ye biso ezalaki lokola bakundaki biso esika moko na ye esalamaki boye mpo ndenge tata asekwisaki kristo na nguya na ye se ndenge wana biso mpe tolanda bisaleli ya bomoi ya sika mpamba te lokola tosi tosangani na kristo awa tokufi ndenge ye akufaki tokosangana mpe na ye ntango tokosekwa ndenge ye asekwaki toyeba malamu te bomoto oyo tozalaki na yango liboso esi ekenda na kristo na kurusu mpo nzoto na biso ya masumu ekufa bongo tozala lisusu bawumbu ya masumu te mpo soki moto akufi bowumbu ya masumu mpe esili kasi lokola tosi tokufa na kristo tondimi te tokozala mpe na bomoi ya seko esika moko na ye mpamba te toyebi te kristo asi asekwa akokufa lisusu te liwa ekoki kosala ye lisusu eloko te mpo ntango ye akufaki bokonzi ya masumu esilaki libela sikoyo azali na bomoi na miso ya nzambe bino ndenge moko mpona makambo etali masumu boloba te bosi bokufa mpe bozali na bomoi na miso ya nzambe lisanga moko na kristo yesu lokola nzoto na bino etangama kokufa bokeba masumu eya kolonga bino te botosaka bamposa na bino ya mabe ata moke te bopesa nzoto na bino te mpo ekoma mowumbu ya masumu bosalelaka yango te mpona kokokisa makambo ya mabe kasi bomipesaka mobimba na nzambe lokola nde bato babiki na liwa mpona kokokisa makambo ya bosembo masumu ekoki kozala lisusu mokonzi na bino te mpo bozali lisusu bawumbu ya mibeko te kasi bobele bawumbu ya bolamu ya nzambe soki toleki wana tokotanga mbala oyo na mikanda na Exode na chapitre 20 de 1 à 17 na ntina na mibeko nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye ngai nazali yawe nzambe na yo ezali ngai nde moto nabimisaki yo na egypte esika ozalaki na bowumbu kokumisa nzambe mosusu te bobele ngai
kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango ezalata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe moko ya zuwa bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango bankoko na bango mpe na bana ya bankoko na bango kasi bato oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima kotanga nkombo ya Yawe Nzambe na yo na makambo ya mpamba te mpo ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo ajali kotanga nkombo na ngai na makambo ya mpamba kanisa ngai na mokolo ya kopema koomisa yango mokolo ya bosanto sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo mokolo yango okosala mosala moko te ezala yo moko ezala bana na yo ya mibali to ya basi ezala baumbu na yo ezala banyama na yo ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo mpamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati bongo mokolo ya sambo napemaki yango wana ngai Yawe nabelisa mokolo ya kopema mpe nakomisa yango mokolo ya bosanto tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe Nzambe na yo napesi yo koboma moto te kotambola te na mwasi to na mobali ya bato koyiba te kokosela moninga makambo te kolula eloko ya moninga te ezala ndako na ye mwasi na ye mosali na ye ya mobali to ya mwasi ezala ngombe to mpunda na ye ezala ata eloko nini tokotanga mbala oyo na Malako to na Mark okozwa ngo na Mark chapitre 12 verset 30 na 31 linga nkolo Nzambe na yo na motema moko na bomoi na yo mobimba na mayele nyonso mpe na makasi nyonso mpe mobeko ya mibale yango oyo linga moninga na yo ndenge okomilingaka yo moko mobeko mosusu eleki oyo mibale ezali te tokotanga sika mibeko zomi ya lingomba les douze préceptes ya lingomba oyo epesameli biso na kati na lingomba elobi boye ne jamais être bigame ou polygame donc kozala na basi mibale to mibali mibale te ya mibale ezali biso tokobinaka te tokomelaka likaya te cigarette te puis tosedrogaka te et puis biso tokomelaka masanga te boisson alcoolisée ezala masanga nini tokomelaka yango te ya mine biso toliaka ngulu te to shipanze te ya mitano tolalaka bolumbu te tosokolaka mpe bolumbu te sixième ezali biso tozwaka talisman te to magie septième ezali kindoki na kati na lingomba na biso epekisami huitième ezali ete ata likambo yango ezali ndenge nini mipesa na mabondeli me biso tolukaka banganga te kokende kotalisa nzoto epai ya banganga ekozalaka te toke kotalisa epai baastrologe ndenge batalaka wana te biso kuna tokendaka te neuvième ezali tokotaka na baclub wana te ya bafranc-maçonnerie biso tokotaka wana te
même na ba organisation mususu okiltu oyo ezali spirituel ya ba païen to batu moko basangana ba kami ba lemi satu bakele kosambela na kwa moko bo biso tokota ka kuna te biloko ale pai na biso epekisami biso tolata ka mokuya te ke mokuya ezali to liwe ezali na kati na famille ale botelemi bolati mokuya 40 jours soki ndenge ezalaka te pa na biso ezalaka te à l'exception où il s'engage à l'État, ce qui l'État lobby que basana d'ailleurs bah on va dire bah décréter loi moko ouane zali à l'État, mais à biso na kat na famille ton neto zali que tata kufito mama kufito yaya ton neko 40 jours et pas na bise zalaté. Et puis 11e zali mokolo na yenga ne ba oto kote ya biso zali mokolo na tata Nzambe, zali mokolo te ke oyo tu kenoko kota kana babisi kam susu ke ah, les lotos ali na fête ya musique kuna oto zali na nini moko kuna boyete. Biso tokenda kana ba ba nini lucratif ya ba dimanche ba activité lucratif ya dimanche te. Pamba te zali moko lo monene ya tata Nzambe. Biso tozali ba non violent. Toali ba to violence te. Ata ba fingi, ata ba lobi nini. Kende na mona malembe na bonzambe kasi na violence te. Même règlement à litige, mutazana nyongo na yo, to yo na nyongo, to portera mutu plainte dans le tribunal, et puis to kenda rapé na violence te, bo solo la ngaka na malembe. Wana ezali les 12 préceptes oye ezali na katina lingomba. To bondela. On kombo na bino basatu balongo yo Nzambe tata mona pe molimo santo. Nzambe ya mawa ya bolinga batu banso. Oyo ki maye oyo to sili kotanga. To komi na ntango oyo papa pona kobenga bana na yo. To sengi yo moko pesa biso nguya na yo. Pote mosala na yo oyo esalama na kimia. Nguya na yo lipambo no to sengi zala na biso. Onkomba tata ya mwana pe ya molimo santo to sengi limansu. Amen. To komi na ntango ya botangi bankombo. To bengi mama. Tozali na seko ki moko. Tobengi mama Mimi Toto aleka liboso. Soki siboye na kombo na tata ya mwana pe molimo santo. Polo alobaki na bango ete. Esila kibino kondima bozwa ki molimo molimo mosanto baloba na ye ete kasi toyoki te soki molimo santo ye ete na bongo babatisa belaki nini bango ete batisimo ya Yohani polo ete Yohani abatisaka batisimo na kobongola motema koloba na bato ete bandimela oyo alingaka koya na sima na ye ye wana Yesu. Esili polo kotiela bango maboko molimo santo ayaki na bango likolo mpe bazalaki koloba na minoko mosusu mpe kosakola. Tobondela. On comprend la nouvelle salle, ma longue, Nzambe tata mwana pe molimo santo, papa Simon Kimbango Kenda. Nzambe Yamawa, Nzambe Nkolo Yesu, pe Nzambe molimo santo, papa Simon Kimbango Kenda, na moko, Nzambe tozongi si botoli. Nini tokoloba, biso to ali obele basali, ba umbo to bana na yo. Kasi katine langana yo, nini yo lobayi te langano izalimo nene, basali bazalimo ke. Tala mwana na yo, lelo a se deside, alobiye ke, alongwe pa ya zalaki mpote alanda, li lobato li kambo na yo, na kati na nzela na yo, na kati na langa na yo. Biso to zali obele batu. Ya solo Nzambe, yo lata ye zala na ye, bomba ye. Pesa ye bubangi bwa yo, pamba te ya mwe zali bandela mayele. Pesa ye nguya na yo, pe kimia na yo, mpoete na oya kosale la yo ya solo amona na ete azali kimbanga muke kimia na yo to sengi na ye pe na libota na ye
kobanda lelo kino suka molongo na komba tata mwana pe Molimo Santo. Amen. Batata pe ba mama, banda mokolo ya lelo boye ba ete bozwi Molimo Santo na kombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Santo. Tika to pesa mama na biso mbote ya bule na kombo misato. Na kombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Santo. Na tango oyo tokomi na oyo tobengi eti balandi bato oyo nanu bandimate nanu bayamba bango te nde bazwili mateya na bango kaka na kati na lingomba yango wana tobenga bango mpote bako akoya tokozwa lisusu mikanda na biso ya bule mpote totanga lisusu na Romain chapitre 6 de 1 à 14. Ce qui t'ozui est angélé à l'iboye. Liwa pe bomoi na lisanga na Christo. Boko to lobanini. To sala kakaka masumu. Mpona bolamu ya nzambe. Eko mamingi. Atamo kete. Mpona makambo etali masumu. To koki. To komi lokola to sito kufa. Ndenge nini tokoki kotika na kaka bato ya masumu? Boyebite, biso nyonso tozwaki batisimo mpo tokoma bato ya Kristo. Tozwaki yango mpo tokufa esika moko na ye. Ntango babatisaki biso, ezalaki lokola bakundaki biso esika moko na ye. E salama ki boye mpo ndenge tata asekwisaka Kristo na nguya na ye, se ndenge wana pe tolanda bizaleli ya bomo ya sika. Mpamba te lokola tosito sangani na Kristo awa tokufi ndenge ye akufaki, toko sangana mpe na ye ntango toko sekwa ndenge ye asekwaki. Toye ba malamu te, bo moto oyo tozalaki na yango liboso esi ekenda na Kristo na kuluso. Po nzoto na biso ya masumu ekufa, bongo tozali lisusu bawumbu ya masumu te. Po soki moto akufi, bowumbu ya masumu pe esili. Kasi lokola tosito kufa na Kristo, tondimi te tokozala pe na bomo ya seko esika moko na ye. Mpamba te toyebi te Kristo asi asekwa. Akokufa lisusu te. Liwa eko sala ye lisusu eloko te. Mpontango ye akufaki, bokonzi ya masumu esilaki. Libela, sikoyo azali na bomoi na miso ya Nzambe. Biso mpe ndenge moko mpona makambo etali masumu. Bolo bate bosi bokufa pe bozali na bomoi na miso ya Nzambe lisanga moko na Kristo Yesu. Lokola nzoto na bino etangama kokufa bokeba, masumu eya kolongola bino te. Botosaka bamposa na bino ya mabe ata mokete. Bopesa nzoto na bino te mpo ekoma mowumbu ya masumu. Bosalela yango te mpo na kokokisa makambo ya mabe, kasi bomipesaka mobimba na Nzambe lokola nde bato babiki na liwa mpona kokokisa makambo ya bosembo. Masumu ekoki kozala lisusu mokonzi na bino te mpo bozali lisusu bawumbu ya mibeko te, kasi bobele bowumbu ya bolamu ya Nzambe. Tokotanga sika na mibeko zomi. Ndenge tolobaki na les 10 commandements, mibeko oyo epesamela na bana Israel. Tokotanga mbalo yo na Marc.
Tozuango ndenge tolobaki na Marc 12, chapitre 12, verset 30 à 31. Soki tozui etangeli ezali boye. Linga nkolo nzambe na yo na motema moko, na bomoi na yo mobimba, na mayele nyonso pe, na makasi nyonso. Pe mobeko ya mibale yango oyo, linga moninga na yo ndenge omilinga ka yo moko. Mobeko mosusu eleki oyo, mibale ezali te. Na komba tata mwana pe Molimo Santo. Amen. Tobonde. O nzambe na ngai, molimo na ngai etondi na kobanga mpe kolenga mpo ete nazali moto mabe. Natondi na soni na kotombola mongongo na ngai epai na yo, kasi lokola ezali poponami kati na biso mpo bosali motindo oyo mpona kobongola bapakano kozala na bango bandimi. Mpona kokokisa makomi mpamba pambola bango latisa bango bokasi bakoka kobunda na Satana. Pesa bango nguya babomba mibeko na yo. Latisa bango elembo mokili ebanga bango. Tosengi bongo na nkombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosanto. Amen. Amen. Na kanisa bandeko na biso ba papa na biso ba responsable ba paroisse ba nganga nzambe to vanda kaka ben na paroisse mon côté pamba te le fait ya ko vanda esika moko soko komi o umeli o sali mo clan pasteur akozala ke nemi na batute nganga nzambe ko ki kozala na nemi na mondimi na yo ya paroisse te totala na kanatango a pasi mutu batiente libanda lingomba bokende ko tala ye. Tala ndenge likambo yo batata na biso balakisi biso révérend Leblanc na révérend José Soumadja. Tala bolingo yo balakisi ba uti mosika na Allemagne pombate na tina na bokobiangama bolingo yango wana ba inspecteur ba conseiller bozala bomoko bosolo la kana niveau ya Europe ezali kaka te ke non a conseiller moko mtali privilégié ou bien inspecteur moko mtali privilégié non bino nyons fo bosolo la ka botombo la lingomba papa Simo Kimbang pote lingomba ekende liboso na zongeli lisusu papa na biso surtout ba pasteur oyo na poto to komi komona vraiment ba bi e komi ebele bande ko na ngai to lingi to bandi ko loba yango pamba te ezali mawa un pasteur soko wuti na mboka Kinshasa to mona kate ke pasteur moko te aye na lettre ke papa atindi ye de rokase kende kuna na paroisse Kingandi okende kozala okende te to yaka awa pona ko luka vi kasi nzambe ya bongisa na ye na ndenge na ye po te wa kosala musala papa Simo Kimbangu me soko komi ye baka ke bato ye kokuta se ba vani na mboko yo se ba yebi ndenge ni mboko ko tambolaka me soki yo zali ko ya yo ler yo komi oleo te ya bandimi ololo balika papa Simo Kimbangu lokola poete oluka intérêt na yo place yo komeli ale okomi na yo pasteur ya tata oyo yo ko kuta na paroisse ona responsable nion sa ko lobaneza la ya malamu ezala mabe asala malamu asala mabe yo zali ko appuyer ye to lobaki mbaloyo soko za bwa pasteur oyé ozoko appuyer mabe to ko lobela yo ke papa pasteur ozoko appuyer mabe ozoko boko mabe papa mfu mamba na lobaki mbi kai santsanga ko toko tika lisusu lingomba na bangulu te po ete bosili sabilanga ya batu lokutaka ne lobaki to bundela lingomba to lobaki yango ke na emission mususu utaki koleka responsable la paroisse tango zali ko sala ba nomination na yo na kati na paroisse ye baba tuni no zali ko tia okomono ko kamata muto ya sali awumeli na kati na paroisse
yo lingi ete pambate ye akozala kasima na yo te okotia ta mususu mutu mususu auti na lingomba mususu même pas un mois koti lingomba mbala moko pesi grade ecclésiastique lobitanga kosala potopoto kosala potopoto na kat na nini ya lokwane ti renard bokoti si na nini ba poulaye siko bimisa ye pa bandi ko leba bimisa ye siko yo e comme lio passi yango ne tozo komona passi mama tokena le kama mise poto silisa pona mise olobi na biso nini na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu ya solo tozali ko beta sete pona le kambo ya mise pamba te biso tolobi to ko pesa nzambe na biso maboko toko pesa ye maboko na nyonso tozala bana ya bolingo pe mibeko pe misala yango wana to pesa papa na biso maboko to silisa mise po to pesa ye fongola wana na décembre pamba te nzambe na biso asepela to fongola maboko mokanda tata nzambe lobi te loboko ye pesa ka yango pe zwaka okomona moninga mususu bozwaka na ye salaire ndenge moko kasi ozo comprendre te ye azo vivre ndenge mususu ko pesa secret ya mondimi ko pesa na kati na lingomba ko sala misala ya papa Simoki mbangu ndenga tindi biso wana nde yo komona mapamboli na kati na libota na yo pe kimia okomona ke bato bazo comprendre te okozala na kimia pamba te ozali ko contribuer na ba œuvre ya tata Nzambe yango wana conseil to ko pesa to tonga Yerusalemi mise to pesa papa na biso maboko to lala te bakati na moto moko 100 euros 100 euros na bana mike pesi la bana Nzambe na biso ko zongisela biso ya mingi koleka oyo to ko pesa na silisi bona komba tata ya mwana pe molimo santo Sangalo,
Merci bandeko bana pasimo kimbango pona likama mise nini na koki koloba ngande kona bino pambate tolobaki likambo ya mise toko telemela likambo ya mise pambate to monaki le 25 mai 2016 et elle a qui prévu mise e fongwama na le 25 mai mais nzambe to bindenge nzama bongsa makamuna ete 8 mois avant tokota le 25 mai 8 mois avant parce que totali biso totali ba totali ba archive to monaki na niveau ya Europe po ete mise e kufi na niveau ya Europe Europe po na nini Europe ambate Europe tozali ba voile biso tozali kolanda Paris mise e kufeli na Paris na mboka France na Paris tango tozo papa za koloba 8 mois en avant to monaki ke to bandi koloba la kama mise mise basali commission papa bitumba mais papa alobaki kake to tonga nkamba eloko nyonso to boite papa sengi biso to tonga nkamba to koko tonga ba dortoir to koko tonga ba ndako to koko tonga ba centre to koko tonga biloko nyonso otolingi na nkamba mbate ezali nde bongo il faut etonga ba faut to tonga nkamba mbate papa mafu mbamba na baki o ezali ko tonga nkamba ezali ko tonga nzoto biloko nyonso to boyi yango te fe to tonga ngo kasi na mokola lelo bande ko na ngai bana papa Simo Kimbango mise eza na délai ba pesi biso ke efongama le 22 mars biloko mosusu eza na délété biloko mosusu eza na délété pamba te biso tozo ko linga yango papa lobi to tonga nkamba mais tout ça li saye na likama mise bazali ko kosa biso yo mona pa Simo Kimbango bazali ko kosa biso intelligemment soko za na bososolité o ko comprendre te ke bazali ko kosa yo liboso 8 mois en avant totali archive tolobeli makambo kombo a Obama bimaki Obama rokende na nkamba Obama akolala na nkamba foto tonga ndaku kuna na nkamba Obama koya Obama aye akei amoni pe nkamba te or bilaka papa Simo Kimbango profesi e kokisamaki mwindo kokoma mundele et puis tomoni moto mwindu a dirije mokili mobima profesi e kokisami biso toye na profesi na biso akoya na nkamba ala na ndaku ya kotongola aye akei otali bakosi biso intelligemment le 25 mai papa atikali kaka aye bilo onye zangie le 25 mise e fongwa mite tokinde ki na nkamba tozongi biso nyonso na souci mais tala ba kado tozala ki nango kopesa papa est papa zaki na posa nango papa zaki na posa ba kado na biso wana parce que ya tinde ki to tonga mise mais sala mite me toke ko to yeli ala tata to pesa ye eza normal mais lelo oyo papa changer stratégie akamati mise a pesi yango na papa José Diangenda conseiller directeur naye mais tant que kaya zui tala etumbe bandi bande konanga totala kaka 8 mois avant na yisibino na 2016 à partir de septembre 2015 makambo ya Obama ye totongele ndaku mise ekufi lelo susu 8 mois en avant to yesu na makambo mususu ba intelligemment nde konanga fongola miso to zana li president a mise to tonga mise po ete yango neza bilaka biloko mususu to lobi to tonga nkamba to kotonga yango ndenge papa sengi biso ndenge bambuta na biso bazali ko senga biso to sala yango to sala priorité zali mise yango wana nde ba ndeko nanga to zokoloba na bino oyo zokolanda ngai tozali kokosa ma intelligemment soko sosolité oko comprendre te banani bazali kobundisa papa Simo Kimbango kiangani yo mona papa Simo Kimbango loba banda lelo kenga na za Nemi tanga moni ke bakende kotonga temple Yelusalemi basala ki yendenge na barua wana balobi ke lokola Nemi azali malamu totindela ye batu banome batu misatu Salabalat, Ngesobi, na Tobia. Ba nome bango, tala ndenge ba tombola ki bango. Po ete ba distraire Nehemi. Ba tumisa tuwana Tobia, Ngeso na Salabalat. Ba ta songi, ba ta mabe, ba ta songi. Ba pertibe, ba tuwa bazo kotonga misala ya Yelusalemi.
mais Némi lokola kanga makayebeka ke non oyo nyonso tobia azako loba azako sala oyo nyonso sala balati na ngesobi andimaki yango tabaki ngai kaka obele Yelusalemi na tombola ba brik wana nde asalaki Yelusalemi nzambe atombolaki ye lelo zali kolobela ye yo pe mwana pasi moki mbango esika ozali zala lokola Némi telema na likambo ya mize ndeko na nga nazo koloba na bino solo pe solo bazali ko détourner biso intelligemment yo kati bazako bundisa yo bazako buta papa Simo Kimbangu kiangani biso bana papa Simo Kimbangu kiangani biso ba Kimbangu ya muke to pesa papa Simo Kimbangu maboko po telekama mize esila mama likambo no ya suka liloba suka soko koloba na biso na komba tata ya mwana pe molimo santo liloba ya suka ezali priorité to pesa na mize Toko tonga Yelusalemi kasi ya liboso toyo kisanzambe na biso mawate. To tonga mize to sepeli satata nzambe. Nkolo Yesu papa Simo Kimbangu kiangani ebongo oye tikali ye moko papa koyeba ndenge nini toko salela yango na komba tata ya mwana pe molimo santu. Amen. Yeah.
bayokolo yango ne pasi yele libiso kolo awa tozangi toye bayokolo yango ne pasi yele libiso. Merci à Solo Bandeko to komi na suka émission na biso to ko remercier pa ndeko na biso papa na biso yaya na biso papa aîné Simon Tiangani pambate nazalaka tango nyo soki na lingina sala émission na kepa na ye na fongoli lokola bouquin livre na ngaza lokola livre oyo songenzila na fongoli na tali papa aîné Simon Tiangani et pa yozali Wumela et puis maman Nelly Maya Vangwa kuna na mboka ya Londres na Edmonton maman Annie Vita kuna na Londres pe bandeko na biso nyo maman Pamela na kanisa maman Pamela ozoli ko simba émission masolo to pe so merci et to kobosa na maman conseillère na biso te maman révérende Kana Anne pe maman révérende Anne Kalamvila ya solo bandeko bana pasi mo kimbangu to za na kati na mboka Angers ba oyo bazali nzinga nzinga na mboka ya Angers to sengi ke to zala na to ya ko sambela to rejoindre bandeko na biso maman na biso maman Modestine Olivera oyazali ke na biso elongo maman na kanti to peso merci mingi na ndenge o sali biso to ko pesa susu merci na papa Teyo Nzakidi. Papa Teyo Nzakidi oyazali moko kati na bato yo ba simbi émission masolo o to ko benga ka président de président oyazali na kata solidarité émission masolo na ratelki papa Teyo Nzakidi vraiment to pesi bino to pesi yo merci pe bande ko musu to ko bosa maman Brigitte T papa Miguel papa Mfumwe ton Kodia conseiller na biso ya monene pe eloko musu to ko yoko bakisa bana papa Simon Kimbangu to monaki bo ninganaki na likambo yo ya centre médical oyezana Kasavubu bande ko nangai to yeba kayango wana ezali ba héritage ba papa na biso misato batikela ki biso centre ba lupango na biso wana ya Kasavubu centre médical ya Kasavubu ezali ekote kamate ezali nango ya solo ezali nango mo ba kokoso to yebi tozali batu kokoso mo mike kasi centre na biso na ba ndenge to tuni ezali nango ekote kamate centre ezali ya biso pa mate ezali ba héritage oyo papa ki solo kele papa dia lungana papa dia ngenda kuntima batikela ki biso bana na bango na kanisa pona wana tokosuka wana metoko box zang sapete papa Vani soldat ya poto to pe sepe merci bambote pe bandeko nyonso ya ratelki katina mokili mobimba ko banda na ye moko DG Christian Konzo pe comité de gestion mobimba izana mboka Kinshasa pe bandeko nyonso besika bozali to pe sibino mbote pe merci na mosala to bozali ko sala pe biso bandeko ya émission masolo papa Lambert Makwemimo papa Edi Zolandonga papa Paul prof Malonga mama Fifi Ndongala papa Amalfi Ndongala papa Tony Diangenda papa Patrick Mongo to pe sibino mbote pe merci tika ete papa Simo Kimbangu azala na bino pe abate la bino pe na kozangisa te ba volontaire ya paroisse ya Saint-Denis ba volontaire to pe sibino merci pe lisusu na ndenge bozali ko soutenir émission masolo ba volontaire à paroisse à Saint-Denis merci ndenge bo koti na kata solidarité émission masolo to pe sibino mama Beya Kalusa oyo zali chaque fois molobeli ya ba volontaire à kuna to pe sio merci pe Albertine Bilo, to pe sibino merci, to kozang sa te Judith Zolandonga. Pona lelo, to suki si emisyon na biso, to komi nambala ya sima, e botikala malamu, merci, au revoir.